nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka moka libala na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba boka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka moka libala na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba Erde selo kama kaspe tunangula bola na beto Meyimba ninga bola lokumu ya Kongo na beto Non mais ça non c'est pas non ah boni kuya classe mobali wana na biso esimba te quoi biso to tambola yepe a landa landa c'est quoi ça hein mira ata yo moko yo lobelenga na lembi makamba ça passe non maman botino obela maman ana pensif ko ba pili eh non mobali o vivre na ana lo o kanga mani pote na ninge ka boni e ko linga bongo ndeni na mama mo lo balanga maman botino souffrir non eh chilo maman o tout va normal nza mosuwa ka tant on a reconnaître que normal na bana na fama passe en bosse na mati conseil ni bo pesa non no minda bo sungo ndeni Poni Bouiko, oui, peut-être qu'il n'a pas vie, il va la bien basale. Ma tonton bien ou un qui topa baton dans nos nuits. Bon, Luca, ok, on m'a dit que tu as nos alaka, on t'a la sonne. Mon père n'a pas bien. Et moi, quand on est chimé. Boni, mais surtout que nous, Luca, tu bambela, ou bambon en dab. Eh, ah, vous êtes battu en tout, non? Ah, vous êtes battu. Non, c'est trop de non. Tant d'ambos, nous pouvons appeler ma famille. Moi, on a donné ça déjà trop. Je ne sais pas si ça a pété. Si on a habité. Tout ce qui est moi temps, avec le temps, tout le temps, je suis dans ma souris et puis ça ne m'a pas. Et Nami est où, mais là, tu as ma cambouana. Moi, maman m'a sonné. Et ok, 2 mois, moi, tu as fait un dap, tu as fait la caille. Tu as pas bon. Une chef. Bon, il a dit, maman. Elle était. Mais nous, on va dire, elle était ici, l'homme, tu as fait un gâteau. À qui c'est l'honneur? Bonjour, papa. Bonjour. Oui, bon, ça t'est. Maman, on peut se rappeler bateau les super. Combien gagne boîte, ben gagne patron boîte, ou bien barreau boîte, combien gagne n'a pas boîte, ça t'est. Avant que ma patron en a. Hein? Azana bateau bandana bango. Avant que ma patron. Anga na mona kayo tembala liboso nga na mona yo. C'est pas mon ingazo bien ça. Mama, ayi nakati na nini na samba eko selipose. Na ko mona ya. Mama kokota nino te yo nene na koti si yo tembala moko yo lingi okota. Zemi moko na koti sa yo. Hein? Na mo za leste hein. Yo ndo era lesi to ye pa bato mbala liboso eko sa lokola. Kota mama, kota. Mama. Ado oyali da 16. Namoni yo lokolo oyali da 16. Pardon maman, colonel, lève les mains. Tiens maman, tu colonel c'est pas toi pour ta nez, on va se quoi, il y a qui n'a pas à mon père. Lève les mains. Ça va aller, tu comprends, il y a un tout n'a pas passé. Dans 16 papa. Papa Mongala. Boss n'engai boy. Nazoyebisa yo maladie ezoboma. Maman ko za boss mati eloko kotala munoso kota température. Yo tiki ngona na samba kuna poni. Papa na boseli te patron tango na kenda ki bo ça super ko pesi ngamba moko na identifier kete. Papa je me sens sanga wana. Bote mo mo so sanga beli sanga bébé. Maman. Ils ont gaïté, ils ont chef de l'état de Alubaki Yango. Ah, mobile nanga. Patron, pardon, t'as pour ça, t'as joué. Eh, madame. Bébé. Ils ont mal.
ngai nayebisaki yo moto nyonso il faut avant kota na lupango na ngai il faut tu na ngai ye aza nani azosimba ngai boye aza nani Maman, ne touchez pas mais ouais, elle est patron. Ah bébé, oui, mais papa, ils ont été lotés. Maman, etala ye te comment ngai nazaka lisu na papa te papa oyo soki natisaki na porte c'est parce que conseil ebele non Patron. Maman, soki patron aboyi kolimbisa yo ngai nakolimbisa yo maître Kishapa akolimbisa yo pamonga patron na ngai boyeboye omoni mwana mwasi oyo eza lokola nazoki lokola omoni mwasi oyo asokolaka Jésus makolo mais mwasi oyo achangeaka oyebi yango mbala moko vine echangeaki mpe akomaki mosali na nzambe mais ye asokola Yesu makolo apres kosokola Yesu makolo azongi lisusu kaka na mabe oyo abandaki kosala mwana mwasi ozomona oyo patron alimbisa ye patron yokalelo na naloba sikoyo mwana mwasi oyo ngai nazalaki na eloko te nazosouffrir mwana mwasi oyo aparvenir kobima na camarade oyo ya ngai tellement camarade na nga azalaki na mbongo ndenge akotia soki maître Gish azalaki awa na poison kansere kalingaki akotawa te mpo bango bayebi douleur ya mwana mwasi bango bayebi ye ngai lokola ngai nayebaki te yango omoni nakotisi ekaisoka dansese aye kosenga lombo bangwala nakenda okanga mwana mwasi oyo na mbetu ni na camarade na ngai ngai nakozonga lisusu te bazobina danse oyo na rezonaka mwana mwende danse obonyo sekete lelo ngai nolimbisa yo tosi bangai mama telema okenda napesi yo 2 secondes so namoni mwa mwasi oyo mama zela nalakisa yo mama zela Maman, hôtel matin, maman, tika, maman, aïe, pas trop, maman, oh, maman, oh, maman, bima, machine, bima, kuna bima, doki, la voici, Mira, attends. Yo, oui, allô. Ya libala dembumba mobala mbongo. Papa. Obini. Kokota. Aya taraka yo soka to bungani nika 17h. Oya kuna kapila taraka yo. Oya boya samu tsa ni rate. Bébé là c'est fait le tombo ça. La pokwe kuinda. Ota ko sekta la vantité to kende kuna. Ala za la bonde ni. Bonjour. Oui, ça va. Vous allez bien? Oh bébé bondeni. Ambutezi na nzela mwa. Non mais Nalo zote Shilo ina. Nani ngara sana si kuzelo moko boya. Mutunanga o asuradi Yana lingake. Nani ngara sana si kuzelo moko. No aza. Azote mwa mwingi abimaki. Agendea wengi. Shilo. Ndio. Mwa mwingi. Webi ngani na no mimi no mesa camarade.
nga nayebi te eloko nini oyo ya mabe ngai mwana mwini nasali na Naomi oyo tozokende 3 jours yango so nabengi aoyamba ngai so ayambinga aokatingaka mangala ka ya mabe nayebi te nasali mpe eloko moko te akanginga mpe na mwasi te ya moke nzambe apambolaka ngai soki nazwi nalingaka nakokisa oyo eza babezwi na ye bino boza bakamarade na ye bovandaka na ye bomeka kopesaki baconseil omoni vie ya moto nzambe nde moto ayebaka lelo eza ya biso lobi eza ya nzambe awa partema awa bino bovandaka ezalaka ke na mbongo botiaka awa bofutaka nazalaka fort bébé non moi bazalaka bien te soigner avant hier tout on n'allait pas dire Carmel tu ne pas dire Carmel tu pas papa Anderson yimi avec $100 à Pessinga na zui coûte na bi genre qui nous fait appartement pour pendant jour on a les lots bengi oyambanga est-ce na saleni dingaka ye dingaka ye ata mo sino bolinga ye alinga ko yepa linga kawo ko ka wena ye tina ebite ko ko to bana na chambre na maki abe obenga ye wa wana ko yamba te on est allé bisoter ata mo sino mais non bien si biso pelo te ai si ko sonité bu ngiti bu yapina kanda ke saka te bila mate soka ya mote kwa na ngai ya non problème tu on dit on est ensemble parce que nous avons mis la console là on a mbali na biso merci on a correction eza problème te biso tozwana Naomi aza ndeko na biso aser na biso comme ça tokolinga tozongisa etalaka yo jamais tokobwatisa sola bien boya boye bazwa wapi non mona mundu kobanga lote eza na petit problème mira moninga nini naza kobanda na komona Naomi basi na sona nzela komona bango mibaki ozomona Naomi alongolanga makanisi ya obenga mwasi na nzela so na te teke nabengi boudin ya bozobati te nalingaki mingi katolingaka ya mosi na odemomi elekala mais eza problème te okende biso totikala tosolana ye taka yo mais momundo ndibetagidola nanzakala butasaebitisaasorti na botungana mpona me mwasa bato otikala me ngana tokende ba papa chéri nabengi mpe kata miso momo naposa pete asengi $10 manzaka taka yo solola bien mobali alibala mobali na biso mwabimisango mama soka motema mpasi olipisa Naomi ye biso eza na pisa otemonango na tina wana ino mpesa nayebi osa masusu tiwanima mpesa ndendile totidela siko tinga mpesa tiko kashona ok bon bizonga na boye dilo ya pamba akopesa biso te eloko te peut-être nami mwasi apesa oko momuatasonakina bimi na ngai te tobimela po balataka ma tourise yango na kota bongo ye vraiment otemi libanda non nayebisaka awa eza pana yo eza te lokola ngai nzambe apamboli ngai mwana mwindu nayebisaka yo oyo eza pana yo donc ntango ye awa poza lese andako partout ovandavanda nayebisaka awa eza pana yo nape navandaki na ngai awa nazotala mama lo kuna bonisa madame bongoni mozokomela nga na okomprendre te nzambe
olinga lisusu te tolinga mwendo ikati nzambe soki alingaki yo te mozopema te mais sokufa mozabu ete soki ozabu ezaki nzambe alingi yango tobia eloko moko ederange nga eza makambo elamba te eza naoluka elamba te naoluka eloko te oyebiki eloko ezoderange nga nana mwasi na nga fiance na nga nalingaka ye mingi ye mpe alingaka nga mingi mais nazokomprendre te soki nabengi ye aoyembanga lisusu te amoni nga mpe nelo mwa mabe te nasali epi mabe te nga moko conscience na nga ntango nyonso so navandi namoni lo mwa mabe nasali ye mais achange mbala moko soki nabengi ye aoyamba te soki ayambi nga faka te nga bareponse ya mabe yango moni ke likolo même si ata kolia boye nazokoka kolia te ata komela mai boye nazokoka komela mai te nakendaki mpa mama prophétesse kitambala ayebisaki nga nazalaka akimia nyonso natia na maboko ya nzambe naotia mpe kaka nyonso makambo te ezokomela nga mpo nzambe alobi na bacirconstance nyonso wana na lik 23 bacirconstance nyonso ekokomela yo ata okufeli to lokoti mbongo komisa kaka ngai nango na nyonso ezokomela ngai mpona bolingo na nga nazotiaka nzambe liboso mais naoza kimia te mpona mesana komona nga mwasi na nga ere nyonso yango monike navandaki natali ke boyeboye aza moninga na nga aza masa na nga na makambo ekomela nga na ndenge bolingo nayebi ke mwa fiancé na nga nano bomonana te nalakisa mpe ye te omona ye te nayebi ke so naye mpa na yo okopesa nga mpe mwa ide to makanisi okopesa nga kimia to na nzela na yo okoki koluka ta ye to napesi yo numero na ye obenga ye opesa ye conseil osolola na ye otuna ye nini ya mabe oyo ngai mwana moni nasali ye po camarade na ngai basonga nazoyoka nazolala nazolala te naoyola te ata mai naokokomela te nalinga mwasi na ngai mingi naomi omoni lelo ngai boyeboye ndenge nazotambola na mituka naza lupango naza lese nde nakovanda boye ebele ya bato bazoyobaki boyeboye wana mbongo akisi c'est parce que nazobala te pourquoi nazobala te parce que mama prophétesse oyo asimbi ngai boyeboye oyo alobaka na nzambe nzambe ayokaka siaka mboyo awuti obala abakisi siaka mboyo tibango donc azoteyanga biboyeboye mwasi oyo il faut balota na ndako il faut oyeba ye bon yuza ami na ngai tobanino lelo te tolino bafuelala tobetino babile donc lokola likambo ekoleli ngai bosi bolole osala nga bobo ezani oza oyepa na ngai oza ya kolembo kuti nga kutu nali nabima kutu nakende pa chef kasanga na bikuna onga okutanga te eza nini za alaise mon frère soki omoni ngai camarade nao na ye epa na yo bos bolole soki na baeta oyo opre nao traverse nayebisa yo moment moko nazoyeba te mwasi na ngai aliki lisusu kosentir ngai te bapele na ngai azorejete yango nabenga ye donc nayebi te nakepa na bango oyo ezosala nga pasi nabengi ye abima ebisi ngai na nzela ye azwi akoti na kati azwi mai mon frère quel mai mai asopeli yo obi azwi mai apesi oyo ya komela mon frère azwi mai yango soki nayebi so mai wana awa okoyina bato okoyina ye mais abwakelinga jamais akosala ngo te ndenge nga nayebelaki yo na mwana na mwasi akoki kokóma na niveau aboye problème yango ezali zala lese okutani na ngai etaki bos bolole zala à l'aise eza na dossier moko te oyo oyaka nango epa na ngai oexplike ngo lelo leli nazwelako solution zala à l'aise kosetrakase te
zala à l'aise zonga ndenge nga moko nakendaki pa colonel Eric oyo asimbi ntsele mobima na maboko so nakei na problème nange mpa na ye apesanga solution ndenge mpe yo mpo yaka nango epa na ngai okozwa solution ya oyo explike ngai oki zala à l'aise yango mon frère soki omoni ngai boyeboye na ye awa epa na ye mpo nayebi ke oko ede ngai okopesanga solution seki na ye mpa na oyo nalingi osalela ngai mon frère obenga ye oflate ata nakosombela manguku stara nakosombela mikungu nakosombela yo mpoka ye alingaka mpoka mingi so esemamba mpoka ntango mosusu akolimbisa ngai yango na ye napesa yo limero na ye comme ça obenga ye bokutana omeka kosone soki nayebi te mpo eza na problème mpe yo opesanga nimero na ye ngai nakobenga ye nakoluka place moko ya ngai na ye tokutana natuna ye makambo oyo ye oyo explike ngai jamais akosala ngo te napesanga nimero na ye pesa telefone akotila mister moi mama yebisaka okende mobali na yo aza aventurier bambongo omonaka nayaka nango eza ngai napesaka ye aye kutu kolele epa nango ndo nakabela ye nini keti moko abata kotambola nango na bino nonono entuka mpona motuka na kopesa te oui comprendre boyeboye aza aventurier boyeboye aza na eloko te naye eyo nakolinga mobali moko aza escro aza na mbongo te aza na eloko te awa distanka na vie wana eza distance oza mwasi kitoko fo ozala ebali kitoko neti na biso naza na bapossibilité neti yoko nde namona ifuna sombelo train napesaka bolingo komisa na bisika na lingaka place nakomaka bebe olobaki okosomela mwasi na yango oyo bobwe omoni naza bobwe nosala bino biloko akati américain bobwe naza camarade na yo naza moko na yo oza camarade na ngai limbisaka na oyo omoni ngai nalimbisa yo limbisa ngai limbisa ngai camarade na ngai osalangi ebei na vie nakobamba yango te mais bosana vi na ngai bosana kozala na camarade koboboyaboya eyo mwasi ya soni mwasi oyo asokolaka yesu makolo eza yo bosana ngai na vi bon eza lokola sike makambo nyonso nayebi so nga naa na mpasi oyo epesi yo kosi non naseki parce que mpasi na yo eza mpasi na ngai mais nayebi ke tokotrouve solution kasi konga na yo eloko nayepa na yo nayebi ke twana kopesa na babulu na baide banda momwana nayebi ke yo kosunga nga shoki oyo naza nango soki natalisi yo 2 jours ezala ebele oyeba stratégie nini okopesa nga natalisa mwasi na nga mpo na mesana komona ni chaque jour mwendo mpona ngai eloko nakoloba ezaki epesanga numero na ye antuka na koede yo tokosala tous les façons ki azonga na maboko no parce que yo na mwasi na yo nayebi te bokomi deja tosalika 3 mois pamba
3 mois ça déjà belé pour une semaine déjà sur lingi mutona fouye baye mais tu dois bosser 3 mois 3 mois on a pour bini ba zekete ah pour le bio 3 mois zekete bon mon père ça numéro na yé comme ça écoute la dernière vie pas maman siara moyo maman compétence si un bon on a moi si après ça va réseau y on a Joël de Nazareth ba réseau je na la mystique na ta pour monter na TV l'homme Didier les sur à Tiolo Boko je passe numéro na téléphone na pela tigna charge na mo ni kana ok ça va ma ça na tout ça boni ngolo ça na ma indiqué là au moins ce que béni soko bengi yo na yebi ke so bengi na solution je comprends ma ça na ngai oyebi soki bomona ni na ye soko ato monte ngo bengai koloba teke ngano to yebani yo bengai kaka soki bokutani après nde olobaki ngano to yebani mwana munda na masa na nga na bilaki oko azoki aolia te aolala te je comprends na akoyoka yo mpongo na yebi oza moto mobali ebele osinomono na raisonné ni nzimbulo ndoko yemba yo to ndoko dis-moi ndoko yemba oui tata bakola za na mwasi mo grâce à Dieu ah moi swana asala même moi c'est oui donc rien qui cause tika le solo tika na mo mioka na ni nzim na mona yenga kasi mama na mikati na kweli mwana mwinda bana te mwana mwinda bota te le oui tu que voilà ma boss Commandant. Madame, sinde ndo zo bona ngabo nde mokolo na soka ni pete sinde bana basi ba yebere ba superanga ba mbongo ba sepe ta mbongo pe sinde mbongo pe ngelo ko pamba kagero na mundaga na kambula ka sumbares na gouvernement pesa ngambongo mabe sinde ni koro nari chef de l'état kaberi silo mbongo nde soko zotambula saka shine nde na kuchinda basoda na ngare kanga babo sinde bakoyano na biro nde mbongo kokota nde bakobeka mama komanda ndio zotambula na basoda bazo kengela yo tala de gara hukumu Mais chérie, on a rien à dire. Ça dit mais pour vraiment trop t'entends papa aussi ndango mon bien te tu veux quoi ni tu as provision te chérie mbongo pe opesaka na argent de poche mikolo opesa te na kaboma te soki uni komanga na bayango chérie omoni taka ebi kaka awa tolia biso mofu tosala yo sikoyo okumisaki nga mokonzi nga komanda okokana mpe eloko te kokanga batakashinyana baza batambasa kashinyana tokandi bonka mpo opesa kombo mama nde makambo kolia sinde mwasa soda alilaka te nde basoda bapesaki biso ration ya basoda nde okoba kasaki ya roso nde kasaki ya madesu nde okocha provision kambongo ya lelo sinde koza na yo nde ambiance komona ah Régis sont toujours au cas de main hein il y a un chocolat toujours au cas de main mabala solo yenye papa prendre. Oui, allô, bonjour maman Naomi. Bonjour. C'est qui C'est Boss Boy. Oui, naïba qui oye banga ite. Ebe ko oye banga li société parce que tu kota nunca ka kolomoko. Oui. Kutanaka na ona université moko boye. Nazoka numéro non, nazaka na jeep moko boye ya moi. Opesa nga numéro na yo. Malheureusement natikala ko bengo te tam nozongi na musala ba tininga mission de service en France. Ton komi kuna na longola ba sim na biso ya mboka na biso kuna na tikaka yango awa na kiko tsa ba sim kuna. Malheureusement numéro na yo izalaka na ba sim. Fallait ko na téléphone mais tikala na ba sim. Yango na lobby exactement pas pour comprendre mais avec le temps pour comprendre oui naza
lobby na oke musala na tongo soki na wuti musala à partir ya ba 12h oui na kobenga yo na flat moko boye tokutana po tosolola non maman s'il te plaît na lobi boye oza na raison ya oui oza na raison ya koloba makambo ozoloba mais soki tokutani nde okoyeba ngai ça va na yo qui mais on a putain on a qui non jamais fait sur le milieu yo bien donc dans le secteur na ngai on a de dans le son ça va beba on pour protéger non naza oyo zokalisa wala te naza criminalité naza nani te naza mutu comme mutu nyonso Padal, chinde koko za attention, ndeka mboka mikoro ekomi babe chinde ba criminel wana tozolanda bango tozoluka bango na butu. Nde soki ako abengi yo arrivé yo, chinde tokomi kotambura kana bajipi koluka bango partout. Nde fo za ka chinde bozo ka kava nde mikoro ka mboka za mabe. Non mais mutabi ngebe. Ngebe ça moi ngebe binga kuna kombo na. Sinde banana kocha nazo kasura grenade za. Nena zo kasura grenade. Bisa, tu as fait la pose le tola mangulu la fraîche. Oui, alors, fils Bal. Dans le lobby, nous avons besoin de 10 esprits de vie. Ouais. Bon, nous avons flat, c'est pas, il y a DJ Carmel. Ouais, nous avons 6000 plein ma sola DJ, DJ Carmel. Ouais, nous avons ceux qui ont le on a besoin de 10 esprits de vie. Bon, nous avons les gars, papa Anderson Yimbi. Oui, charge, on a bien à charge pour. Ouais, mon toit Simbi, comment on a ça et donc il m'a appelé. Mais oui. Oh, c'est bon. Comment ça l'appelle, merci. Bonjour, maman. Maman. Dis-moi qui t'es. Parce que bino ba fille au bon dimana on fait les campos na soni kaka mais ça non ok maman ba iloni chef na zo teka ay la maman et le moi malilo c'est peli de mouiller sinon mon bien mon téléphone na sur bossa na ngai oui bien sûr pour bango parce que pour nous bala moko utana kana yo na université moko bona kotanga na ngai comme côté parce que ngala tanga kuna te utana na université wana zoka numéro na yo malheureusement na benga ka okoma na musala ba mité ngai États-Unis qui ndaka mission de service na États-Unis
tika basim na ngai ya Congo awa parce que kuna basim na biso elekala te parce que erreur grave numéro na ekotaka na sim tona kuna je basim kuna na tie na banda komona su numéro na nga na mitungisaki makasi na lobi nakomona yo wapi je grand ntango nazongi nazwi basim wana fongisi na telefone atala boye numéro nango nandimaki teke numéro nde koleka comme on est là, numéro là, je vais comprendre là, quelque part. Ok, tokutana na yo. Ya bien na sepeli ndenge na mona ka na moni beauté bakisa milisu. Ya so. Oui. Ozoko manga kitoko na éviter. Bato bazo bamboko eza mabe mais na ndenge na mona mboko eza bien. Comment m'embêcher Babi mboke komi eleng. Béton fatia lobi donc noki. Pas ton basaki biloko wana ngaza les États-Unis. Bon, maman, maman na kozota abilité. Alina memo na ndako. Bon ndako na ngai parce que alingi to pita na ranu kaka na baba. Iza ebele ngai no il faut to solo. Photo solo mona ndako na ngai mona bativité na ngai donc yango na lingi vraiment ebeto vanda wa te. Donc tout qui n'en a. Maman, dans la zone Congo. Mais oui, parce que c'est le petit qui peut les appeler. Merci beaucoup. Au Mélike? Non, mais. Quand tu es au discours, au salon, on dit bayanki o na yoka bayanki nde balobaka faut betango clair kiba balobi ezaka na moku ya okangama yo siko ngai mpona ede Bon, écoutez, DJ Carmel a bénéficié d'un bon. A bénéficié d'un J, jamais. Na medite. Tunamira. Je vais aller à mon kiti. Oh, pardon, bande to tekagi. Antolo bana mwana ndio unalisa mwasi. Ndio kola mwana. Nani? Ba munda leli. Tangi simba mishi. Shona kosi. Azui. Alors ouais. Écoute les $10 pour qu'elle coûte comme malisa. Il nous qui les maman. Ça ne passe pas c'est simba misu. Ah, tu vas dire que tu es nicho. Vous voulez inquiéter? Eh bien, nicho. T'as mundi. On a été mbadi. Ouais, t'as bino la tête. Tu vois ça là au moins mundi. Allez, t'as la santé, ça te va mundi bati. Mundo banda na salon. Mon garçon amina na. Pingo okutana isinde na resto. Hapo ndio tunaanza kuyatika. Nzamba zolo kumkolomana alomana milimu mabe milimu mabe ndio. Boy boy. Ana ndako bien tika boya. Donc na raza pour so yi. La kamende. Yende batitolo barati. Yeso. Bon ya bon ya bien. Donc okutenda amina ndako na benga $150. Mais to so na tali so bolingo monti. Pourquoi moi on ngozo? Ata $150 ngozo monti ya. $20 kutoka na pesa yo. Okuna kumas Mira. Nino. Ah, le côté était 500 francs. Pas non, je l'ai payé moi. Il a dit non, tu peux pas la payer $150. Bah non, ndeni. Comment ndeni? Oui, bon ça. C'est une ma bête. Comment tu vas faire ma bête? Ah, ça doit ma bête autant maman lia, autant maman n'a plus de souffrir. Peut-être maman a souffert pas de raisonner. Aye ba tata mwana abia pasi. Oyende awa yondo lo mama. Oya mtumbo mama bien. Taka belo mo bando kama na biso ko longwa. Et elle me da suivre moi ça 50 francs. So makabelo non te. Eh, tu as provision. On dit que nous on mingi moi amuda no pelo te. Oh, te non.
Voilà, rendez-vous même besoin de 150. Et bon, deuxième rendez-vous. Bon, mon est. Mais est-ce que vous n'avez gérer mon cas? donc souvent on peut un jour pas ozoa ça ni on sunga pe bisu moi mon te pardon moi mon ndako le souté faut ka mobala na aya mon ndako na bisu la mon ko na limite pour maman mon na arrêté mon moi plus $150 ana même ça va ça 300 ndako $300 et ça bisu bien on la ta bien aux ato quel est l'autre béga bien c'est bon moi on peut ça quand pas moi mindu ko nga umteli boso nga umteli boso que bon ça m'a bien on va la bien bien compléter donc je vais on a déjà bien comportement de ça n'est bien c'est qui nous couille mon tambon qui nous couille mon mudu tu non ba non non pas tu ora message ne kana makamba pasi ça m'a mira comment tu vas $150 mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka mboka lipona na motema bien reconnaissant nomoi de pesa lumumba RDC loka makasi betu na ngula bola na beto Meyimba na ninga bola lokumu ya Congo na beto Le pays ne marche pas Peuple congolais to beleli Ya kukuna poisson koyeba na nae ko pesa no toli Ça m'adresse le cœur devant notre pays n'est pas